Merci ndeko Joël po ya maloba opesi biso bandeko balandi ba radio ya mama boboto ba mokonzi bozala na bino bo elobi ndeko Joël lelo tozali ko manyola po etali likabo ya suka ya elimo santu na makabo sambo ya elimo santu ezali bongo bobangi nzambe likabo ya nzambe likabo euti na elimo santu bobangi nzambe ezali nini kobanga nzambe ezali koloba nini elingi koloba nini pe kosalisa biso na likambokani bo likabo nzambe apesi biso yango po ete tolongobana na mwango mwaye nzambe apesi biso likabo euti na elimo santu po ete tosala po elingi ye likabolie ya bobangi nzambe moto akobanga nzambe azali moto oyo azali komimona mwana moke penza oboso bwa bonene bwa nzambe ezali bobelese na nzela ya likabo eye te moto akomimona penza moke oboso bwa nzambe nzambe azali monene ya akoki kutu te azali ata eloko te moto azali komimona eloko te to pa azali komimona moke penza oboso bwa nzambe azali moto ayebi kobanga nzambe azali moto oyo likabo wana ezali kosala mosala kati na ye likabo ya bobangi nzambe ekotinda biso na ezaleli wana ya komimona moke penza omisoma nzambe nzambe aza monene ngai nakoki te nzambe aza bokasi ngai nakoki te nzambe aza nguya ngai nakoki te bobelese na nzela to pe na lisalisi ya likabo lona ya bobangi nzambe nde moto akoki komilobela to pe akomimona lolenge lona likabo ya bobangi nzambe yango nde kotinda moto amitika na maboko ya nzambe amikaba na maboko ya nzambe s'abandonner entre les mains de Dieu zambi amimoni te soki nzambe asali te ngai na kokoka eloko moko te tika na mitika o maboko maye moto ayebi bokasi bwa nzambe moto ayebi nguya ya nzambe akoluka komitika na maboko maye akoluka komitika epai ya tata oyo azali bolingo suka te bobelese na nzela ya likabo wana nde moto akomi na likoki ya komitika na maboko ya nzambe moto akobanga nzambe akomitika na maboko maye likabo ya bobangi nzambe ezali likabo lieuti na elimo santu pe kotinda biso pe ete bakotosa nzambe kotosa nzambe kotosa nzambe pe kotosa biye bizali ya nzambe le respect de Dieu bobelese na lisalisi lisungi ya likabo wana ya bobangi nzambe moto ayebi kobanga nzambe akotosa nzambe na lolenge kani akoluka te asala oyo nzambe alingaka akobanga kosala lisumu likaboli ekotinda moto abanga lisumu ayoka lisumu nkele likabo ya bobangi nzambe kotinda moto abanga mabe akobanga kosala mabe akobanga kosala lisumu bobelese moto oyo azali na likabo wana nde akobanga biye bizali ya nzambe akosantola yango te nzambe abangaka nzambe elimo santu nde moto akososolisa biso na likabo wana to pe na ezaleli wana na lisalisi elimo santu na nzela likabo wana moto akopesa nzambe sika ya ye moto akoluka koyeba makambo kani ekokabolaka moto na nzambe awa koyeba nini nzambe akolingaka te akokima yango akozala mosika na makabo wana akozala su penepene nango te po ayebi te soki nasali boye mabe eye nakozala lisusu penepene na nzambe te likaboli ekotinda biso tozala na conscience te mabe ekokabola biso na nzambe malamu ekopusa biso penepene na nzambe bobelese na nzela ya likaboli ya elimo santu ya bobangi nzambe nde moto akoluka pe mbala na mbala kosala tubela posa ya ntubela ekozala mbala mingi na kati ya motema mwaye na nzela ya likabo ya elimo santu bobelese na nzela likaboli ya bobangi nzambe moto akoluka asalaka tubela awa mimoni mosumuki
ayebi te kozala mosumuki ekozala penepene na Nzambe te. Soki nazali mosumuki nakozala penepene na Nzambe te. Penepene na Nzambe nasengeli kozala mosumuki te, nasengeli kozala mosantu. Nzoka nzela ya koboya lisumu, nzela ya kozongela bosantu ezali nzela ya tubela. Bobelese na nzela to pe na lisalisi ya Elimo Santu na likaboli ye nde moto akoluka tango inso kosalaka tubela. Likaboli ye ekosalisa moto po ete yeba komaniolaka bomoi bwa ye oyo tobengi examen de conscience. Likabo ya Elimo Santu loye ekotinda moto akota na kati ya motema amaniola atala nini oyo nasali ya mabe, oyo ekosepelisi Nzambe te, pe nini ya malamu nasali, awa komona ya mabe nini asalaki, ya malamu pe kani asalaki, akoluka kotika sika ya mabe pe kokoba kosala ya malanu. Bobelese na lisalisi pe lisungi ya Elimo Santu te moto akoki kosala examen de conscience. Pe likabo wana ekosalisa biso na kati ya bomoi na biso po ete moto ayokaka posa ya komi petola. Moto akoluka kotikala tango eso na kati ya ngracia ya Nzambe. Elimo Santu nde moto akopesaka moto mayoki wana na lisalisi ya likaboli ya bobangi Nzambe. Elimo Santu atie na kati ya moto bobangi Nzambe ekotinda ye aluka kozala tango eso na bopeto. Akoluka komi petola tango inso. Makambo maso maye ekotindaka moto asala lisumu to pe akweya na lisumu na lisalisi pe lisungi ya Elimo Santu na likaboli ye moto akobenda nzoto, akomikebisa, akozala na tempérance, akozala na modération. Nzambi ayebi te soki alutisi ndakisa lokoso ekomema ye na lisumu, alutisi kolia mingi akokweya na lisumu ya lokoso, nzoka lisumu ya lokoso ekokabola biso na Nzambe. Bobelese na lisalisi ya Elimo Santu na likaboli ye te moto akoki kokoma na mayoki wana. Ayebi te soki na lutisi kolia na kokweya na lisumu, soki na lutisi kobima-bima na kokweya na lisumu, na kokabwana na Nzambe, nzoka Nzambe alingi lisumu te, Nzambe alingi mabete. Tala lolenge kani likaboli ya suka ya Elimo Santu ekosalaka kati na boto. Ekotia moto na mayoki ya koboyi ya kosala oyo ekosepelisa Nzambe te. Yango wana bobangi Nzambe. Moto akobangaka Nzambe akoluka se kosala malamu. Moto akobangaka Nzambe akoboya kosala mabe, Nzambi mabe ekokabola ye na Nzambe, Nzambi mabe ekopusa ye musika na Nzambe. Bongo moto akobangaka Nzambe akoluka soki ezali tatuti libaku koluka komipetola bongo na nzela ya ntubela, akoluka kozongela bonzambe bwaye po etazala penepene na Nzambe. Tala maye makosaka na kati ya bomoi na biso bato na lisalisi pe lisungi ya Elimo Santu na nzela likaboli ye ya bobangi Nzambe. Botondi na bino banso.